je vais le remonter sur ce que tuna, ok? On a acheté des accords orchestre pour nga naza bafana te. Mais la zone ici yo pour n'entendre ça yo que ko kenda na makamna onde ni mona ngaite. Donc cela c'est la makamna c'est la ngate. Au moins donc cela zo ko charge zo ngate. Kenda na makamna yo na ndenge na yo. Defendaka kombo na yo na ndenge na yo. Defendaka ba voyage na ndenge na yo. Ba voyage na nga soko ebe explication te, o ebe explication te. Oyoki. Soit on a eu ça que oui, mais on a sur la liste, il s'agit parce que bah on a un nombre. Et puis mon bout le quoi ça très fort, ça très puissant. Ayeko bunda abaki si ba combo et combo na nga paye ko zonga. Na ko ko zonga te pona yebso ke combo na nga ko zonga parce que mon bout abaki si ba nombre na ko ko zonga sote ko zonga de te pona nda opeso ba compte rendu te. Na ndeko peso ba compte rendu te. Pona za ki obligé te ko pesa ko ba compte rendu. Sope makam na nga na za na nga obligé te. Atape na yoki ya makambo na zana nga pas obligé. Donc bande ko boya bato, ezaki ke 28 personnes de baya. Mais la carte liste on a compté nombre bato 32. De nombre ba qui ça make comme on a nezoni na ko yo peso comme ça rendu te. Ozomona. Oh. Na pire esprit beda sola maram na yo. Maram nanga so yebite autunité malam buto lo banote o comprendre maram nanga so yebite autunité malam buto lo bate parce que nga na sa émission de longue na limite na sa émission to lo bibo yambanga so atunga maram nanga je vais expliquer o ke ngola ya soulé o ya poto ya soulé oh mais makambo so beta jet wana na yebite so so la mondeni nga président ebisanga weekend pesa photocopie passeport no pesa ngo jino maweti oh kama ina chokome so la moi libanda mukia soki yo kende na délégation ya musicien problème ezate mais yo ebisanga yo moko keno nde eza boye bakombo na biso mibale ezalaki na liste bakati biso yo ebisanga yango te oyebisanga te sikoyo biso mpe tobundela po kese te mais makambo ya jet privé kutu na eza makambo ya tuna soulete po presi ye moko ayebisanga ken pesa photocopie no ya passeport epa nani junior mawete mais makambo zobeta ya jet wana nayebi te soko osola ngo ndeni nga président ayebisanga abi ken pesa photocopie ya passeport no pesa ngo junior mawete namoi nati okomi osola mwa libanda mukia soki yo kende na délégation ya musicien problème eza te mais yo oyebisanga yo moko keno nde eza boye bakombo na biso mibale ezalaki na liste bakati biso yo oyebisanga yango te oyebisanga te sikoyo biso mpe tobundela po kese te mais makambo ya jet privé kutu na eza makambo ya tuna soulete po presi ye moko ayebisanga ken pesa photocopie no ya passeport epa nani junior mawete ouais mais naoki abi me yo moko ando informanga balongoli kombo na biso mibale na liste te apo olobi vedi asayelo makambo te nga mpe apre solo asayeli na makambo nayebi te lobe biso yo ndo kosaye ngai olobanga kola orchestre te mpo nayebi makambo na nga koleka motu nyonso ndenge oyebi makambo na ngo koleka yo moko odefendre yango makambo na koloba ngo te ndenge ebandaka na ndenge bosukisaka na sole na kokodefendre yango te donc ndenge nga mpe nabandaka makambo na ngai ebandeli suka okokodefendre yango te nde nini ebandaki nakota na liste na sabo okokodefendre yango te yango nde natalisi oke yo okowelela nanga makambo ya kati te mpona kokowelela nga aza misala na nga nasalaka akoki kowela na orchestre te parce que comme oluka neti ose compare na nga na yo mpa mobutu oza yo na ndenge na yo mpa na ye nga naza nga na ndenge na nga mpa na ye olobanga kola orchestre te mpo nayebi makambo na nga koleka motu nyonso ndenge oyebi makambo na ngo koleka yo moko odefendre yango makambo na koloba ngo te ndenge ebandaka na ndenge bosukisaka na sole na kokodefendre yango te donc ndenge nga mpe nabandaka makambo na ngai ebandeli suka okokodefendre yango te nde nini ebandaki nakota na liste na sabo okokodefendre yango te yango nde natalisi oke yo okowelela nanga makambo ya kati te mpona kokowelela nga aza misala na nga nasalaka
akoki kowela na orchestre te parce que comme on le connaît dit on se comparer na ngana yo pa mobutu oza yo na ndenge na yo pa na ye ngana za ngana ndenge na ngata na ye yo na lobi kaka mokuse yo pesa mutamatsa ko ba avion respect tikanga pena pesa mutamatsa nga ba avion respect c'est tout ken jeto tomata jeto yo betaka tolo tomata jet oui tomata jet tuna ka papa no sule na ozo soka pa papa na yo sule tant biso to zara na hôtel na ba papa na yo sule tant to zara na ne pixa na hôtel wana yo zara na biso to banda oya tant to zara na hôtel tuna sule aye biso so zara na liste ko na jet wana que ngozo nga un mardi na voie normale de toyaka tuna sule aye biso so zara na liste ko na jet wana si biso to zara na liste ko na jet wana to ngato kenda 20 midi déjà ko na tango yo ni elite tuna sule so ken ngana to wele la orchestre na te o comprendre ken ngana to wele la ko orchestre na te pona yebisaka yo na yebisa ngo manike ngata mukolo moko te na kotikela ofingila fali moto na finga moto po fali sepela ata mukoma na sango te et puis yimo ayebi ke na otikala kosala mote classe na tangi te éducation na zwa te eza yanga te allez bozela mo pose moke boyoka bafana love boyoka no bafana love avant na continuer. Le Rockefeller congolais Montfort. Bafana love VIP international Bafana love Ketchup tema sali kupa Bolimesa Mami Alési l'italienne Tania Nzolantima Noali Lomboto ezobima na sende bozela moke noela ngemo mapata Loris la congolaise alela kobenga Mimi Chikeva abenga Mimi Chikeva ya koyoka bon nazongisa bino audio Loris la congolaise yo boye le news de star ilekisaka tout so ba audio komi na maboko na ngai ezala ya ndenge nini elekaka awa tout elekaka bon toyoka na continue ken jeto tomata jeto yo betaka tolo tomata jet oui tomata jet tuna ka papa no sule na ozo soka pa papa na yo sule tant biso to zara na hôtel na ba papa na yo sule tant to zara na ne pixa na hôtel wana yo zara na biso to banda oya tant to zara na hôtel tuna sule aye biso so zara na liste ko na jet wana que ngozo nga un mardi na voie normale de toyaka tuna sule aye biso so zara na liste ko na jet wana si biso to zara na liste ko na jet wana to ngato kenda 20 midi déjà ko na tango yo ni elite tuna sule so ken ngana to wele la orchestre na te o comprendre ken ngana to wele la ko orchestre na te pona yebisaka yo na yebisa ngo manike ngata mukolo moko te na kotikela ofingila fali moto na finga moto po fali sepela ata mukoma na sango te et puis yimo ayebi ke na otikala kosala ngo te classe na tangi te éducation na zwa te eza yanga te eza ba classe na tangeli te ya kofinga eza éducation na zwa te ya kofinga azelaka ngo mpona nga te alingaka nga mpona ngo te ozomona nga so fali amatisanga baavion eza par rapport à ça te
Alors je suis très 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 fâché na ba bêtise ozo ke koluka. Na cause ingratitude devant Fally. Maloba oyo lobby eza lokola maloba ingratitude. Parce que chance ba baby ke kanga ite. Mais ebi lokola ngane na oke ko panza sango. Ya ko remercier mutu te muta meminga. Muta futenga billet. Muta zolinga visa. Yo ke ko beta le solo comme c'est ça y était. Non, mais le bac. Bote. Non, il faut retirer ma propos, non? Non, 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 non. Il faut. Au moment où on a le na sili que l'on a depuis tout yébana. Ce non sili kaboué parce que nous avons ma voix sur notre ting de la mobutu. Yébana. Na sili que l'on a été. Ingratitude au yozo qui ne consale pas na part na yo et à la combo d'angate. Et à la combo d'angate. Il faut na ting de la mobutu parce que c'est pas moi qui le suis qui le suis ingrate. C'est pas moi qui le suis ingrate. Na des ingrates te na oya salelinga pour na kebeta tout na kebisa ngwedi. Nana besoin minene te pour na beta tout na kebisa ngwedi. Mbonga biye visa to zara nango. Mais faut calcul moko esa. Mamingeni. Na lo baketo kende ya salaka. Mamingeni de royaume. Au kende potote. Nana madame moto. So yi mobile na ngaza kuna te na oya. Non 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 non. Il faut au moment na lo belo na sili que l'on a depuis to yebana. So non sili kaboué parce que nous avons ma voix sur notre ting de la mobutu. Yebana. Hakuna makata. Silika no Bote. ingratitude oyo zo kende kosala kuna na part na yo ya na kombo na ngate. Et na kombo na ngate. Il faut na tina mo buto buto bango parce que c'est pas moi qui le suis ingrate. C'est pas moi qui le suis ingrate. Na des ingrate te na oya salelinga pour na kebeta to na kebisa ngwedi. Na na besoin minene te pour na beta to na kebisa ngwedi. Mbonga biye visa to zara nango. Mais faut calcul moko ezala poto yo to na lo baketo kende ya salaka. So il na voyage potote au kende potote ngana madame moto so il mobile na ngaza kuna te na oya kuna te bien na ko vanda ka boete ke le be moninga na ngwanzu déjà mona ngana kenda bikenda kenda te parce que na discipline na ye Récit Fares. so quand na discipline na ye o kenga na kati mo di kati penza ya kati orchestre na kapeza na vrai kati maintenant ndem tablo balo bate éducation na ngate na mo libala e belo na yebi na kanga monoko ngana to ko wele la kuto kesa na jamais to ko wele la kuto kesa na jamais to ko wele la ngote pesa ka sule merci ma kazi ndingo so pesa sule merci wana pour sule tamatio ba avion pesa ka sule merci tikanga na pesa fali merci na ndenge na mpo nga fali to matsanga ba avion tiyande mo tena yo et comme iboé. Est-ce que ngana zo wela na yo orchestre ou bien nini? Na invitation na wela na yo orchestre. Kasi yo kwa mi yo za kolo orchestre zo orchestre mo kasi. Na zo wela na orchestre. Na sola na yo bien. So yo komi oloba bilo msusu ya bien te c'est pas gentil. Ah, nini susu. Est-ce que ngana zo wela na yo orchestre ou bien nini? Na invitation na wela na yo orchestre. Kasi yo kwa mi yo za kolo orchestre zo orchestre mo kasi. Na zo wela na orchestre te. Na sola na yo bien. So yo komi oloba bilo msusu ya bien te c'est pas gentil. Aïe, makambo se comme pas fali o Yesu. keni na yebi sho eloko mosusu soko oyebi te tuna ok nga na yeso te naza kolo orchestre te mpo nga naza bafana te me nazongisi yo mpona kotalisa yo ke kokendaka na makambo na yo ndenge moko na ngai te ntongo sola asalelaka makambo na asalelaka nga te omona ntongo sola azwaka en charge azwaka nga te kendaka na makambo na yo na ndenge na yo defandaka nkombo na yo na ndenge na yo defandaka bavoyage na yo na ndenge na yo bavoyage na nga soko oyebi explication te oyebi explication te oyoki songa na yebisaka yo ke oui balingi kolo mosusu na liste ezalaki parce que babandaki koboya nombre et puis mobutu lokola aza très fort aza très puissant aye kobunda abakisi bakombo ekombo na nga mpe ye kozonga ndakokaki kozonga te mpona yebisa yo ke kombo na nga ye kozonga parce que mobutu abakisi banombre ndakokaki koya kozonga so te kozongela yo te mpona nda kopesa bacompte rendu te nandeki kopesa bacompte rendu te mpo nazalaki oblige te kopesa ko bacompte rendu surtout ya makambo na nga naza na nga mpo oblige te ata mpe nayoki ya makambo no naza na nga mpo oblige te ntongo bandaki koboya bato ezalaki ke 28 personnes nde baya me na kati ya liste wana compte nombre ya bato 32 de nombre ebakisamaki ekombo na nezongela koya opesa compte rendu te ozomona oh
frère peda solaka makambo na yo makambo na nga so oyebi te otuni te malamu kotoloba no te ocomprendre makambo na nga so oyebi te otuni te malamu kotoloba te parce que nga na osala émission nalonga na bimi te nasala émission tolobi boyembanga so batungi makambo na nga je vais expliquer okenda ngola ya sule oya poto ya sule oh mais makambo zobeta ya jet wana nayebi te soko osola ngo ndeni nga président ebisanga weekend pesa photocopie ya passeport nopesa ngo junior maweki oh namoni nati okomi osola mwa libanda moke soki okende na délégation ya musicien problème eza te mais yo oyebisanga yo moko keno nde eza boye bakombo na biso mibale ezalaki na liste bakati biso yo oyebisanga yango te oyebisanga te sikoyo biso mpe tobundela po kese te eme makambo ya jet privé kutu eza makambo atu na sule te po presi ye moko ayebisanga ken pesa photocopie no ya passeport epa nani junior mawete ouais mère na ok abi me yo moko ando informanga balongoli kombo na biso mibale na liste te apo lobi viebi aosalelo makambo te nga mpe apres solo asaleli na makambo nayebi te loba biso yo ndo kosala ngai olobanga kola orchestre te mpo nayebi makambo na nga koleka motu nyonso ndenge oyebi makambo na ngo koleka yo moko odefendre yango makambo na koloba ngo te ndenge bobandaka na ndenge bosukisaka na sole na kokodefendre yango te donc ndenge nga mpe nabandaka makambo na ngai ebandeli ti suka okokodefendre yango te nde nini ebandaki nakota na liste nasa botika obengako nasa okokodefendre yango te yango nde natagisi oke yo okowelela nanga makambo ya kati te mpo na kokowelela nga aza misala na nga nasalaka akoki kowela na orchestre te parce que okomoluka neti ose compare na nga na yo mpa mobutu oza yo na ndenge na yo mpa na ye nga naza nga na ndenge na nga mpa na ye yo nalobi kaka mokuse yo pesa moto amatisa yango bavion respect tikanga mpe napesa moto amatisa yanga bavion respect c'est tout mais est ce que nga nazowela na yo orchestre o bien nini nga yebi te so nawela na yo orchestre kasi yo komi yo oza kola orchestre ezo orchestre yango kasi nga azowela na orchestre te nga nasola na yo bien so yo komi olobaka biloko mosusu ya bien te c'est pas gentil mais est ce que nga nazowela na yo orchestre o bien nini nga yebi te so nawela na yo orchestre kasi yo komi yo oza kola orchestre ezo orchestre yango kasi nga azowela na orchestre te nasola na yo bien so yo komi olobaka biloko mosusu ya bien te c'est pas gentil ken jet oyo tomata jet oyo obetaka tolo tomata jet wi tomata jet tunaka papa no sule na ozosuka pa papa na yo sule ntango biso tozalaka na hotel na bapapa na yo sule ntango tozalaka na epikisa na hotel wana yo ozalaka na biso to oyobanda oya ntango tozalaka na hotel tuna sule ayebi biso soki ozalaka na liste okota na jet wana mpo elingi ozonga un mardi na voie normale nde toyaka tuna sule ayebi biso soki ozalaka na liste okota na jet wana ti biso tozalaka na liste okota na jet wana tonga tokenda 20 midi deja kota na ntongo yo miyeli te tuna sule so kende nga na tokowelela orchestre wana te ocomprendre kende nga na tokowelela kota orchestre wana te mpo nayebisaka yo nayebisango manike ngata mokolo moko te nakotikela kofingela fali moto nafinga moto mpo fali asepela ata mokomona osango te epuis ye mo ayebi ke na otikala kosala ngo te classe natangi te éducation nazwa te eza yanga te eza baklasse natangeli te ya kofinga eza éducation nga nazwa te ya kofinga azelaka ngo mpo na nga te alingaka nga mpo na ngo te ozomona nga so fali amatisa nga bavion eza par rapport à ça te alors je suis très ozala limboye na bino nana lobi abina ke liboye abiso ye bamatisaki ave eza mpona kofinga po afingelaka bato fali yango wana bamatisi avion sikoyo nana apesi alimboli bokeseni entre ye na keni nana alobi ya otikala jamais kofinga motu mpona fali
bamatisaki avion te po afingaki moto afali donc Ken bamatisaki avion po afingaka internet ezala kitoko ya moko tolanda achana babétise ozoke koluka nga koza ingratité devant fali maloba oyo olobi eza lokola maloba ingratitude sikoyo chance bato bayebi keka ngai te mais ebimi lokola nga ndenge nayoki kopanza sango ya koremercie motu te moto amemi nga moto afuteli nga billet moto azweli nga visa yoki kobeta lisolo comme ça eza ye te non il faut retirer bapropos non il faut obamaka na lobelo nasiliki na nonte depuis toyebana Christelle Kabe mbote parce que nozala bavoice oyo notindelango mobutu yebango nasilika no boye te ingratitude oyo ozokende kosala kuna na part na yo eya na kombo na nga te eya na kombo na nga te il faut natindelango mobutu mobutu oyebango parce que c'est pas moi qui lui suis qui bozela baaudio mosusu asomo ezoya eza tala molai bozela naotela bino na oyo nga na zwi oyo ok bozela parce que Ken Nana Boduga na Ken Piana surtout bi fali pupa pona aopona Nana Boduga parce que Nana Boduga za mwasi ya Edi Badiata toyebi relation Edi Badiata za nango Bob Kasama mbote na toyebi relation Edi Badiata za nango na fali bisika nyonso fali pupa tambolaka Edi Badiata zalaka siko Nana Boduga za mwasi siko ya Edi Badiata donc soki Nana apesi lilobe pa fali alobi bobenga na Ken Piana esalama na seconde donc moto aza na risque na makambo eza Ken Piana baexplication ezoya ebandi ndenge nini ekoma ntina niveau oyo baaudio yango nana atindeli ngai tolanda malembe vérité kobima toyoka qui le suis ingrate c'est pas moi qui le suis ingrate nga déjà ingrate te na oyo asaleli nga mpona kebeta tolo na kebisango edi nga na besoin minene te mpona beta tolo na kebisango edi mbongo billet ya visa tozalaka nango mais faut calcul moko ezala po nalobaki tokende ye asalaka so ebani na voyage po to te aokende po to te nga na madame ya moto soki mobali na nga aza kuna te na oya kuna te donc nakovanda kaka boye teke lobi moni nga na ngwanzu deja mona nga nakenda bikendakenda te parce que naka na discipline na ye ozokomprendre naka na discipline na ye okende nga naka na kati emoni kati mpenza ya kati orchestre nga naka mpenza na vrai kati maintenant nde moto alobaloba te oyoki Nana Boduga bi aza mpenza kati mpenza ya orchestre donc F victime ye aza mpenza kati nzako bae Facebook ekoma mikolo congé bana baotanga te misala misusu ekangi donc kati vraiment Nana ako aza ndoya Nana Ketchup bafana mwasi afali pupa kati esuka ndenge nini Ken Piana baobengani na orchestre mpo Nana Boduga alobi bavoice ekokoma tie pa afali donc soki ekomi pa afali Ken Piana ozala toujours sous le PSK obwakisa Ken Piana nani azokotisa songisongi na Ken Piana babenga na Ken Piana na orchestre nani Lois la Congolaise Michi Keva ninga loba esengo makasi aya koloba voilà to continue ngata mokolo moko te nakotikela ofingela fali moto anatanda bavoice mosusu ezoya bozela ti boya obimisa na bavoice afali nzambe jet automata jet oyo obetaka tolo automata jet oui tomata jet tonaka papa no sule na ozosoka pa papa na yo sule ntango biso tozalaka na hotel na bapapa na yo sule ntango tozalaka na epikisa na hotel wana yo ozalaka na biso to ebanda oya to tozalaka na hotel donc Nana Boduga na sule ebelaka te toloba parce que alobi tuna papa na yo sule nga aza na mpona kotia bacommentaire tuna papa na yo sule Ken tuna papa na yo sule tolanda anatanda na ozo ya bavoice ya mosusu eya
okanga basentire po ya somme ebobima sule ayebi so ozala na liste okota na jet wana bobosana te après oyo live dans 2 heures du temps na Marlène Kasanga ye mpe susu azoya na babombe nzambe lelo e pardon tala likozonga un mardi na voie normale nde toyaka tuna sule ayebi so ozala na liste okota na jet wana ti biso tozala na liste okota na jet wana tonga tokenda va midi déjà koto na ntongo yo miyeli te tuna sule so kende ngana tokowelela orchestre na te ocomprendre kende ngana tokowelela koto orchestre wana te mpo nayebisaka yo nayebisango manike ngata mokolo moko te nakotikela ofingela fali moto nafinga moto mpo fali asepela ata mokomona osango te epuis ye mo ayebi ke na otikala kosala ngo te classe natangi te éducation nazwa te eza yanga te eza baklasse natangeli te ya kofinga eza éducation nga nazwa te ya kofinga azelaka ngo mpo na nga te alingaka nga mpo na ngo te ozomona bozela naozongisa parceke naozela mosuba ezoya ezotelecharge kuna bozela ozomona nga so fali amatisanga baavion eza par rapport à ça te alors je suis très fâché na babétise oyo ozoke koluka nga koza ingratité devant fali maloba oyo olobi eza lokola maloba ingratitude siko chance bato bayebi keza ngai te mais ebimi lokola nga ndenge nayoki kopanza sango ya koremercie motu te moto amemi nga moto afuteli nga billet moto azweli nga visa yoki kobeta lisolo comme ça eza ye te non il faut retirer bapropos non non il faut obamaka na lobelo nasiliki lano te depuis toyebana so naosilika boye parce que nazala bavoye so naotindelango mobutu yebango nasilika na boye te ingratitude oyo ozokende kosala kuna na part na yo eya na kombo na nga te eya na kombo na nga te il faut natinda mobutu mobutu oyebango parce que ce n'est pas moi qui le suis ingrate ce n'est pas moi qui le suis ingrate nga naza ingrate te na oyo asaleli nga mpona kebeta tolo na kebisango edi nga na besoin minene te mpona beta tolo na kebisango edi mbongo bien ya visa tozala nango mais faut calcul moko ezala po nalobaki tokende ye asalaka so ebani na voyage po to te aokende po to te nga na madama moto so ye mobali na nga aza kuna te na oya kuna te donc nakovanda kaka boye teke lobi moni nga na ngwanzu deja mona nga nakenda bikendakenda te parce que naka na discipline na ye ozokomprendre naka na discipline na ye okende nga naka na kati moni kati mpenza ya kati orchestre nga nakapeza na eseka pardon sikoyo mimi chikeva olela nini baseka orchestre ko bobima mimi chikeva olela pwani Lois la congolaise Bob Kassamba mbote na we mimi chikeva olela pourquoi bozela to continue na moni ba voice mosusu ekoti bozela oyo obimisa na ba voice ya bamongo yango oyo na ba voice afali pupe ya obima wa wana dege bosala réunion basentire afali pupa faire gagner la merveille soule bosala réunion ke ba voice afali obima wa tolanda vrai kati maintenant nde moto bilobaloba te éducation na nga te na mwasi ya libala ebele oyo nayebi nakanga monoko ngana tokowelela kuta orchestre na jamais tokowelela kuta orchestre na jamais tokowela ngo te tokowelela ngo te pesaka sule merci makasi ndenge ozopesa sule merci wana pesa sule merci pasi ndenge ozopesa sule merci wana mpo sule mtamati yo baavion pesaka sule merci tikanga napesa fali merci na ndenge na mpo nga fali mto matsanga baavion deja ndema otela yo mama boye fali mpo palingaka ta moke te osilika esika azali fergani oyoka fego est ce que nga nazowela na yo orchestre obia nini nga yebi te so nawela na yo orchestre kasi yo komi yo oza kolo orchestre zo orchestre yango kasi nga azowela na orchestre te nga nasola na yo bien so yo komi olobaka biloko mosusu ya bien te ce n'est pas gentil voilà natela nosiko bavoice ya sika eye tala ebele tala nde bazoti nani siko atindeli nga bavoice donc
nungu bozana limbola vana tila bino mususu nungu eza makasi dans voyage à Ken Piana je crois eza émission Ken Piana salaki peut-être atangaki kombo ya Nana Boduga siko asepelite ndenga na comprendre na première partie ya ba voice toyoki première partie peut-être Nana Boduga sepelaki te na émission parce que na moni émission mo Ken Piana salaki a supprimer yango ezaki na compte YouTube na a supprimer yango c'est rare au monde Ken Piana a supprimer vidéo donc peut-être na émission wana Ken Piana salaki alobaki peut-être mabe moko boye oyo Nana Boduga asepelaki te yango peut-être ba voice oyo basali échange ya ba voice oyo peut-être donc nayebi te na émission nga pe natalaki yango te nayebi te na émission na Ken Piana alobaki nini mpona Nana Boduga po tinda Nana Boduga aloba nyonso to oyo alobi nga na toyebi te Ken alobaki nini bato bazobaki Ken Piana osala émission na manike bon nayebi te na émission na balobi nini Ken Piana azo répondre na respect toyoki ba voice ya Ken azo répondre toujours na respect oh Loris la congolaise Ken Piana za impoli na asali nini mais beaucoup tabo expliquer ti yebisa Mimi Chikeva benga nga naza na WhatsApp présentement naza na ligne Loris la congolaise so yebi likambo bengi o expliquer siko Mimi nani azoloba Loris la congolaise obi Kenya za impoli donc Ken mutabandaki ou bien Lois la congolaise azokotela kaka azokotela Nana po Mimi Chikeva za wana eza bongo voilà donc est-ce que Ken Piana continue sous kolobela Fally Ipupa point d'interrogation pour ceux qui Nana Boduga pese mibeko kune pa Fally a esili est-ce que Suleiman a défendre Ken Piana pour Suleiman tasalaki que Ken Piana soit visa est-ce que Ken Piana yebi ba secret belé à F victime ye pa yebi ba secret est-ce que ko panzana oh nga za songi makasi bongo na sala na page ya polémique na za songi te zalaka obomonte na otsango ba pilipi na olamba ngo bien po bona limbolela bino bien. Toi, dans les news de Star congolaise, pas de polémique. Pour Bossani. Quand toi, en église, vous en avez limbolé la bien avant de la voix à Sika. Et vous souke la Ken Piana boni. Ce qui Nana Boduga. Benga lobi aza kati ya orchestre Fally Ipupa. Ya aza penza kati. Pour mobali nae, aza bradwa ya Fally Ipupa. So qui Nana Boduga. Pesika mibeko akoisika kakuna est-ce que Ken Piana ozala susu pembe na Fally sous le Suleiman kauka est-ce que ko défendre mutu na Ken Piana lokola Ken Piana bota mwana pesa ekombo a sous le Suleiman est-ce que Ken Piana abandolobelaka lisusu Loris la congolaise mais benga pour expliquer non pozo koma déjà na les news benga o expliquer Ken Piana parle beaucoup alobara nini est-ce que alobara mabe ya Fally atonga orchestre Fally Ipupa benga ou expliquer biso est-ce que Ken Piana nam parce que so moni Ken Piana moni manike oh to so la garati Ken Piana bi ba secret F victime ana to yebite sous les Suleiman abetela ke ba kati kuna nde Nana Boduga lobi soleil du midi bonsoir na yo na olangi ya mama pata bonsoir Nana Boduga lobi aza pena kati ya Fally kati ya orchestre ya Fally Ipupa alors Ken Piana pe a défendre Fally Ipupa parce que Nana Boduga lobi ye jamais botika ngana ona loba ko Esther Kanda botika na loba avant na tela bino ba audio asika fona loba pe na limbola bino bo comprendre ngande na osala live batinde ba audio onde pa na ngai ekomi na maboko na ngai. Bon, on peut s'en pardon, Tant que les dans les news, déjà les qui. Deuxième volume, Zoya, Bozana Limbola Mouké. Faut beaucoup comprendre. Hein? Nana Boduga, alobi aza kati. Oh, lovely Hanatika lokuta nandeni.
nazo expliquer no ba voice oyo est-ce que ba voice ngam na lobby boza boende ni bino pe mususu ba voice oyo qu'est-ce que ça kombo na ngana kati eza Nana Boduga na Ken Piana ngasko nazo expliquer bino est-ce que Ken Piana a continuer ka kolobela ka Fally Ipupa po déjà komi boye courage Ken Piana parce que alinga Fally Ipupa makasi a défendre Fally Ipupa makasi Ken Piana Nana Boduga lobi ya otikala jamais ko finga mutu pona Fally Ipupa aza kati ya Fally Ipupa na mafinga te wana boa kili apesi Ken Piana bombe mbala moko donc Ken Piana finga bato afingela Fally Ipupa po Fally Ipupa linga Ken Piana fingela finga bato na komba Fally Ipupa po lelo ba meme na poto nalandeka maloba Nana Boduga ndenga lobi Nana Boduga lobi ye jamais ba matisi avion po afinga ki mutu mo po na Fally Ipupa alobi jamais oh boki mamuna lobi te bozela boyoka bien Ken jet automata jet oyo betaka te automata jet oui automata jet tuna ka papa no sule na ozo soka papa na yo sule tant biso to zara na hotel na ba papa na yo sule tant to zara na ne pixa na hotel wana yo zara na biso to banda oya tant to zara na hotel tuna sule aye biso so zara na liste okota na jet wana que ngozo nga un mardi na voie normale de toyaka tuna sule aye biso so zara na liste okota na jet wana si biso to zara na liste okota na jet wana to nga to kenda va midi déjà ko tuna tango yo ni yelite tuna sule so kenga na to wele la orchestre na te o comprendre kenga na to wele la ko orchestre na te pona yebisaka yo na yebisango manike ngata mokolo moko te na kotikela ofingela Fally moto na finga moto po Fally asepela ata mokoma na osango te et puis yemo ayebi ke na otikala kosala ngo te classe na tangi te éducation na zwa te eza yanga te eza ba classe na tangeli te ya kofinga eza éducation na zwa te ya kofinga azelaka ngo mpona nga te alingaka nga mpona ngo te ozomona nga so Fally amatisanga baavion eza par rapport à ça te alors je suis très fâché na babétise oyo ozoke koluka nga akoza ingratitude devant Fally maloba oyo lobi eza lokola maloba ingratitude parce que chance bato bayebi keka ngai te mais ebimi lokola nga nde nayoki kopanza sango ya koremercie motu te moto amemi nga moto afuteli nga billet moto azweli nga visa yoki kobeta lisolo comme ça eza ye te non il faut retirer bapropos non il faut obamaka na lobelo nasiliki na no te depuis toyebana so na osilika boye parce que nozala bavoye so na otindelango mobutu yebango nasilika na boye te ingratitude oyo ozokende kosala kuna na part na yo eya na kombo na nga te eya na kombo na nga te il faut natindelanga mobutu yebango parce que ce n'est pas moi qui le suis ingrate ce n'est pas moi qui le suis ingrate nga déjà ingrate te na oyo esaleli nga mpona kebeta tolo na kebisango edi nga na besoin minene te mpona beta tolo na kebisango edi mbongo billet ya visa tozala nango mais faut calcul moko ezala po nalobaki tokende ye asalaka so ebali na voyage poto te aokende poto te nga na madama moto so ye mobali na nga aza kuna te na oya kuna te donc nakovanda kaka boye teke lobi omoni nga na ngwanzu déjà omona nga nakenda bikendakenda te parce que naka na discipline na ye ozokomfond naka na discipline na ye okende nga naka na kati emoni kati mpenza ya kati orchestre nga naka mpenza na vrai kati maintenant nde moto bilobaloba te éducation na nga te na mwasi ya libala ebele oyo nayebi nakanga monoko ngano tokowelela kuta orchestre na jamais tokowelela kuta orchestre na jamais tokowela ngo te pesaka sule merci makasi ndenge ozopesa sule merci wana po sule mtamati yo baavion pesaka sule merci tikanga napesa Fally merci na ndenge na mpo nga Fally mto matisanga baavion toya ndenge maote na yo o bombe mo na suka ndenge alobi abi na Ken pesaka sule merci po yende mutamatisi yo avion donc Nana Boduga Fally Ipupa mutamatisi avion alobi toza ndenge moko te donc Nana Boduga aza se comparer bawela Fally toloba nani aza proche à Fally mais Ken Piana bundi soldat na internet Fally Ipupa aza reconnaissant
bozela no bandeko na ngai yango wana ntango Ken Piana ayaki na Paris atikalaki me mpa kokanga foto na Fally Ipupa mpo bato nyonso bandeki kozela rencontre ya Fally Ipupa na Ken Piana. Donc il faut ça peut-être basentir balobi non batie mwa bouton moko boye. Tandis que Nana Boduga ntango ye akomaki Paris mbala moko akendeki komona Fally Ipupa basali video bakangi foto na Fally basali video bomoni. Donc Ken Piana tindenga yaki Paris wana tikala komona Fally Ipupa te ni akende na hotel na ye. Donc ba finelaki Ken Piana bouton même ngai na wanda ekozela ngo nga na ndeko kozela ngo Ken Piana kanga foto na Fally na yebisaki Ken bwaka video eleka na le news soko kangi foto na Fally soko kangi Deo Grace Muzungu ba gros bisous siko zali Lovely Hani mbote na yo. Donc Ken Piana tikala jamais kokanga photo Mimi Chikeva benga ko défendre tout ça orchestre na binoti. Est-ce que makambo ezoleka Mimi Chikeva benga ta batu baokomelanga na WhatsApp na tchate na tcha ba voice Fally Ipupa te bozela. Qu'est-ce qui se passe bino mo bozo tindelanga ba voice siko na botika otindelanga alors batu bazoboa komo bondela ngai na nini eza ba voice Fally Ipupa bimite eza suite ya Nana Boduga ndenge bazoswana na Ken Piana batindelinga ba voice Fally Ipupa te siko bosenga pardon pour ani ba voice Fally Ipupa sore bimi wana le canon n'est pas faire gagner aleki ne pas faire gagner la merveille tout ça on a mis ça oui ça ba voice ya Nana Boduga na Ken Piana batindelinga suite na ndenge baswana kina ndenge ekendaki titi batindelinga di voice awa siko bozo komelanga na Alexa te pourquoi buti ko tindelanga nga sala na les news de star page à polémique eza église te eza polémique awa biso to bomba na biso te le big boss izo mabela zawana patron ya les news de star nga na sala kana les news de star na sala ke pas zoro mabiala siko tombo zo tinda ba voice pas mari lo bokan se koleka wapi na ke lekisa na toilette na ke na toilette kuna na vandi puis nazo yoka ngo oye koleka awa na les news de star congolaise boso problème bobenga ngamba mpoani na kotia bolimbisi bato bozo balanga na tchate bokotelinga na WhatsApp bazo bondela nga pena mari lo pardon ko tchate boyoki na ko ba voice ngo te bosenga pardon poani fumu dikomo na sokola ki na tombo biso toza 15h kala mite na obande mission na Marlène Kasanga yepe susu suka nzambi Marlène Kasanga makambo ozoluka suka na tchate poani nga na otchana ngai na otcha ba voice Mimi Chikeva bengo défendre ko Mimi Chikeva Yvette matériaux durable mbote na yo Mimi Chikeva benga fergani kutu ya aolika te Fally Ipupa benga ngo ça ce sont des conneries ça ce sont des conneries Fally Ipupa alors bon voter na tchaba audio suite à audio oui ou non ce sont des conneries ça Nana Boduga bi aomema makambo e pa Fally Ipupa ça mambo bela ko sala ba concert na ye ba contrat na ye belé sikoboki kombile mambo a Ken Piana Fally Ipupa déjà aboyaki na kokanga photo na Ken Piana aboyaki sikoboki memele so ba audio a Ken Piana aomona ngonde ini Suleiman tala makambo parce que Nana Boduga soka lobby kaka likambo kune pas Fally Ken Piana c'est fini est-ce que Ken Piana comment finga Fally Ipupa to yebite Rissi Fares Esther Kanda comment ça na chat na ba commenter beaucoup lo ba pena chat Adolphe Lanvu Emanza le grand prêtre motema se Brigitte qui a zola mbote na aussi que ils ont meilleur Mami Ngeni na ozela pe mission na yo Mami Ngeni na mi José moyamba bango na live
Mi José abaki akoleka. Mi José dans ça l'année émission. Mami Ngeni pe nani souffle dans ça l'année émission. Oui hein. Voilà. Bon. Non on tient ba voice bozela. Bozela mukie natala mutu atindeli ngango. Bozela. Ambaba okese suka nango ka boye. Donc keni piano yeba kinoko esuka boye no. Aïe. Bon. Antonio Mbongo, sponsor émission Vérité Choc Kimbote Nayo, Hercule Bamvoa tout, Lito de Castro Kanangola, Bambote Nayo. Donc, il faut na kata. Tout comme 15h18, émission na Marlène Kassang et fait banda 16h juste. Natkali na à peu près 40 minutes pour se préparer. Pour faire travailler ba photo nae. Bon, tout ça la boy. Moi Alexa ba voice ezate funa peut-être c'est pas comment ba fallait za na kati kuna pour ba nde bazo siplinga na WhatsApp pour ekomo bangisanga. So komba fali pour pa za na kati bien mungongo na ye ça bien te. Donc, il faut na kata live pour na yo kango. Pour na yo pour ba voice oyo tango avana tela bino na yoka ki ngona. Loris la congolaise moi si Nzambe. Delphine Luyoko bisou nao. Trésor Ifaso na kati ya Suisse. Il faut na yo kananu natala so balobi nini. Fona yo kaso balobi nini après ndi na hotela bino. So ina tiete se ke komba faliza na kati kuna. Bolimbisi donc voilà. Ba gros bisous na bande ko nyonso tout na kati pour na banda live ya Marlène Kassanga dans 40 minutes. Après na to continuer mamba fali poupa. Ya Ken Piana. OK? Et ba voice ezate. Oh, pourquoi tout cas bilo pela boza na ba imagination moko. Ce qui fait remenatier. Oh, bon mamba faire rigole comme sous ça ndengeni. Bozana j'appelle. Allô? Bonsoir, bonjour. Bonjour mon frère. Nous santé kala. Santé naza en direct na obe mamba Ken Piana na fali. Ah, ok, ngana bengo bana pesa santé parce que mikolo na akota te ngana e baga santé na otalaga. Ah, merci. On te pesa besoin d'information. Merci beaucoup mon frère. Nakati sinon tayalo maman ce soir. Donc, bref, nakati parce que fona bongama pona sala émission. Il y en a Marlène Kassang. Il veut du matériel durable. Ok, nakati fona na mbela bino Marlène azana mambo bela koloba. L'autre yoga kindumba Marlène Kassanga mutakala na ebima mibali abatu Marlène Kassanga Marlène oko zwa mituna mibali nyonso to ya botana bango abima na bango. Diable pardon. Allô, bonsoir. Bonsoir, allô. Malam bon yo. Obima musika. Uvone zobima musika. Oui, allô. Ah, ça va. Parce que quand on discute souvent Fali dans les réseaux sociaux et quel alors dans la situation et puis on ne comprend pas pourquoi ma voix est partie par le ce que tu l'as dit par voix je vois respecté alors Fali a la propriété il y a na mobile donc situation pas bon ça merci alors. Merci. Voilà. Ah, en tout cas. Et on bino pena beaucoup de combat faire rigola sko a poani. O so ezaki ba voice affaire na ngana lekisa. Le koyo komi ya Fali. Oh, il faut na etidiamo.
nayebi makambo akoya ata bino moko vraiment batindeli nga bavoice nayoka ngo te nalekisa ngo mbala moko directement boya ata bino moko vraiment avant osala émission bayokaka nano bavoice makambo balobi nini ocomprendre ezaka bongo na ndeti oyo nalekiseli bino nayoki yango nayebi makambo nini balobi na kati apres nalekiseli bino parce que ntango bato basalaka bavoice basalaka baéchange ya bavoice wana bayebaka te ke ebima na public so siko balobaki makambo makasi kuna eya obebisa réputation ya Fally Ipupa pour rien na makambo na bango Fally Ipupa aza te basalaki discussion na Boduga na Ken Piana bavoice ekomi na maboko na ngai ntango bandeko kosala yango bayebaki ekoma na maboko na ngai to protéger artiste so ezalaki mpe fere na ngai na protéger so ezalaki jibe Piana point d'interrogation nalekisa. Allô, bonsoir. Oui, allô, bonsoir, Marie-Laure. Bandeko bazolando. Marie-Laure, non, s'il te plaît, tika ma audio oyo eleka na internet, s'il te plaît, oyo eza mandako, esilela mandako. Biso ma effective, mais soki la ndenge palais, eleka na ndenge internet, s'il te plaît. Ok. Mais oyo eza Ken Piana na Boduga. Ça n'a rien à voir avec Fally. Mais bazaka bata effective kaka. Ok. Ouais. Merci beaucoup. Merci.